Malamu na émission na bino, Biso na Biso, oyo epesameli bongo na wangai wa bino Sara Linyonga. Mbote balanzi. Na mokolo ya lelo, nayambeli biso artiste monene ya mboka oyo akolobela biso na ntina ya parcours na ye et puis baactualité na ye. Abengami bongo na nkombo ya Mboshi Putu, alias Papa Sucette, à qui je dis bonjour. Bonjour. Ah, bonjour, boni star? Ouais, très bien, par la grâce de Dieu. Esengo mingi ya koyamba wana kati ya émission na biso, Biso na Biso, oyo eza na chaîne ya Original TV. Toyambi yo na esengo. Vraiment, plaisir partagé. Ma peine c'est pour le mot. Ok, merci beaucoup. Et ba fidèles téléspectateurs baza vraiment na souci ya koyeba lisolo na yo. Yango wana na kokende mosika te, nalobi artiste, betela biso na mokuse lisolo yango. Obandaki wapi oti toya koretrouve yo na kati ya groupe Kratos oyo ya mama Karine Pala, aza mpe artiste modéliste? Et vraiment, nous voulons écouter la dite histoire. Betela biso na mokuse. Vraiment, merci maman Sarah. Mal mwa mingi pere de la presse. Okay, merci. Malgré tout, cordon alingaka te na ye wana, mais nga alinga na ye wana parce que yango nde moto esalaka pitch Ok, merci. ya émission. Merci na bandeko oyo to basepomoni mpona oyeba. Nayebi ke bafan, tosalaka plaisir na bango. Ok, plaisir aux fans, toujours. Bafan na biso oyo balanda biso, napesi bino na babote trop. Donc Mboshi Lipasa, autrement appelé Papa 67 Chief Noir. Carrière vraiment eza molai. Carrière ebandi na église. L'église nini? Na église La Colombe. Colombe na Matete. 13e rue des Bonhommes na Matete, que je salue en passant, mon daddy, pasteur Marcel Moulumba Kenga. Donc on avait connu des alaka, thème ezalaki du nez. Ebandi wana, au fur et à mesure, école et tout, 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 tout. Nde nayokokoma na groupe moko na Don Petit Petit, Don Petit Petit na nsima ya komi na Lemba. Ok, donc Petit Petit na Lemba. Na Lemba, président Mustapha nayeba asute so akenda wapi mokala kaka nde kaka tomesana kolinga mosala yango na ye, tombeka mama Irène Boyebuyi kolonga mpo parce que Et pas maman Irène Maman Bouy, Irène ça Bouy. Combien de temps? Pas maman Irène Boyebuyi, nasali 2 ans seulement. 2 ans seulement. 2 ans pas maman Irène Boyebuyi. Bon, tozwika baspectacle Et après, na bafilme tosala, mais nayebi te soki nde tobengaka kaka CD TV to cassette TV là, je sais pas. Mais nazwi baformation wana pa mama nanga de la paix na bamare na biso baokina. Kolongwa pa mama Boyebuyi, tozongi na bandeko bamisusu mpe batika na bango cop, parce que cop oyo vraiment, donc eza Eza mpona baguerrier. Ah oui, oyo mpena dans l'entourage nanga mpe nazalaka na baguerrier na bamisusu par rapport ya basoutenance nde mpe esengaka biso toabandonaka te. Mais parce que mosala nde ebengaka soutenance. So namoni Papa 67 osala mosala bien, nde naluka na soutenir. Ce n'est pas à la maison tokoya kosoutenir. Ouais, mosala bien sûr, toboyi te, mais des fois eza na kaka na Kinshasa oyo, eza na bacommune mosusu oyo napesaka merci na bacommune wana basalaka babiloko wana. Bacommune oyo mpe basalaka biloko wana Basalaka te. biloko tel. Biloko wana nangi naloba wana, kosoutenir baartiste, bajeune talent oyo bapromouvoir et tout, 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 tout. Omonaka eza na papa moko azalaka quelque part, alingala ya mosusu koseka, alingala ya mosusu nde Sara azalaka ndenge apasaka émission na ye te na finance na oyo esengaka peut-être matos, peut-être la mosusu visibilité ya télévision, babiloko wana bacommune mosusu basalaka. E babiso lokwa bamisusu basoutenance wana ezalaka te, bamosusu bakatanaka mpe na nzela. Bamasa na nga bafacebook, bamasa na nga mpe susu kizuba, bango nde totikala lelo et évolue aussi très bien. Lelo oyo nde nayaki kokoma epa mama Karine Pala na Kratos après bachemin wana. Et pour mama Karine Pala na kati, soki tosali combien de temps? Pa mama Karine Pala depuis 2019 et ti lelo oyo, donc naza déjà na disons 6 ans, ouais, depuis 2019, non, ouais. Aussi, et pas maman Karine Pala, aussi incarné combien de films ou théâtre aux acteur principal? Epa ya mama Karine Pala. Oza mpena principal, principal awelela tatami te. Bon. Babengaka. Principal non te. Noko nanga mpena empereur RCC na bakinga principal te mpona nzela yango mpe ebele mpe, oui. Mais de 2019 jusqu'à lelo? Est-ce que de 2019 ezalaka nanu Kratos? Kratos ezalaka, disons, Kratos ezalaka déjà. Ezalaka lokwa structure nde bandeko mosusu tomona baza bastructure. Ayaka, abengi koto, abengi koto, abengi koto, tosangani, totourne, tokotiango na monde ya YouTube nde bato mosusu bamesana. Mais ntango evanda bino, à part structure, fo naza mpe na bana na nga. Oyo mona nde nini, mama moko boye yebolaka kaka, wi, ezalaka nango, ekomaka foza mpe na oyo yo moko lokwa te. Bandoka bakonga bakala bazalaka, basalisaka baniasi, tout ça, mais babe te, fo yanga moko mpe la eyakoya na 2024. Casting esalamaka, lancer mpe recrutement, mais mare alobaka mpenza ke na kati ya groupe nazwa nanu bato basala te, nanozwa mpena bato basala. Bato basala, tozalaka déjà, parce que tozalaka dans na structure. Lokwa tozalaka dans na structure, tozalaka na baplace ya ovanda te, tovanda mpo toza dans na structure. Ntango nasali recrutement, ekamwisa na ye mo mama nayebisa mpe nanga fo nasala test. Oh, comment osala test te? Yo déjà osala, mais yo moko misengeli osala test. Asenga mare, c'était mare. C'est incroyable. Donc aya boye, toya na wana mpo osepelisa ye, osepelisa bafan to ointimide bato bazosala test, yo mpo oza na kati na bango, mais yo déjà oza dala mosala. Ezalaki méthode nini wana? Te, bon, kointimide, c'est trop dire. Eza ke non, parce que loko eza mosala, ouais, limité c'est la gloire, parce que nazalaka déjà mpe nayebi ke nde na boye, ah, mais aso asali eloko, naozala coûte que coûte, naozala wana. Mais bamonaka lokola abandeli fruit Kratos ya sika ya bato ya sika, monaka tosali susu fruit mo boye ya sika, ye moko kutu alakisete menga fonasaka kaka. Bon, ça va, si ça posa motema na Osala mpe test? Asali test, test mpe eleka bien. Mais test yango osala devant ye to? Te, ye azala ye kutu wana, parce que akotela bino wana, ekomaka okoteli bana na yo, ye azala na Osalaki intervention ya Tozala na bajuriste, bazalaka wana, baprésident Jorvi Mwanda, bagrand frère na biso Lule, et puis bamama Mbudi, bamama Ani aussi bazalaka wana na casting. Donc eleka superposé nde todémarré 2024. Et après wana nde oyo kozwa film moko to deux to trois, batio principal? Bon, nde naosoloba wana, bandeli so ozomona mambo, ozomona mambo. Naposa batéléspectateur vraiment bacapte vraiment, parce que chaque année mwana moko azalaki na 8 ans, ntango akomi na 10 ans, adécouvrir, ntango akomi na 12 ans, adécouvrir. Donc ce n'est pas ka batéléspectateur oyo bandaka na bango kuna ti lelo balandelaka. Okosunga baoyo bayo badécouvrir yo, baage ebakisami na mikolo oyo, bazala mpena na mwa elengi wana toujours ya mpe ya kala na kisika basalisa. Oloba bien. C'est ça, yango moi na revenir na question. Donc yango wana ti sikoyo eloko nabikela luka yango mpe nano ezwami te. J'espère que à la longue eya. La patience paye. La patience paye, oui, parce que pays eteuti 2024, nga azala 2019 na comment, na structure, asalaka déjà bagag na bastar na biso mpe mosusu, bandeko bayebani mpe mosusu wana ye wana tozala na kati po mare ye déjà taka wenge ti ntango aye ezwa idée ke non, fo nasala groupe. Ntango asali groupe, empereur abino te, yo balingaka mpenza te ozala na papa 67. Nga alingaka, bon, nde babi limité procès bakobi, nga alingaka mpenza ozala Mboshi oyo aza Mboshi mpe des gens oyo bayebi Mboshi, mais bayebi 67 te. Naba te, faut beta, faut kozalaka mpenza boye malgré tout principe mpo. Mais wana vraiment Mboshi na kati oyo te, na olinga prochainement so toyambi yo na kati ya biso osalela biso tous les double face wana. Problème te. Oza Mboshi, oza mpe papa 67, po ke topermettre ba téléspectateur oyo bazalaka toujours na posa ya komonaka yo awa, bazalaka na idée na yo claire. Vraiment, eza. Merci beaucoup, artiste. Nalobi ntango ozalaka na ndako, obi obandaki na église, orelate biso belle histoire, toyoki, tosepeli. Idole no ozalaka nani na RDC, na bino monde entier te, na RDC? Na monde entier te, na RDC? RDC. Franchement, lokuta eza mabe, fozala trop drobi. Idole na nga, que son âme repose en paix, monstre d'art Chico Pololo. Nazalaka mpenza ntango bandaka bakizengi ya bapololo na yango, même na ndako titalaka na nciki, nazwi yango mpenza 9 points, 9 points mpena mpe wapi? Sur combien? 9 sur 10 mpe wapi? Na atelier elec, parce que naza. Ingénieur bamasana ngo tout itiki tobesa, donc napesi Bana nyonso ya Debenham na profite, napesi mbote na mami na 16e rue, hein? Bana Matete, Matete mabele mami. Artiste, merci beaucoup na réponse na yo. Idole na yo olobi ezalaka Chico Pululu. E tosote moki na monde entier, ndenge otalaka bafilm, otalaka mpe bahumour ya international, nani lisusu apesa, abanda kopesa mwa appétit wana, mwa goût wana ke ate nasepelaka na ye mpe ndenge asalaka, oyimitaka ata moke, oyelaka biso mpe na RDC, na libanda mboka? Ti sikoyo apesaka nga kaka appétit, nakita koli lisusu Eddie Murphy. Eddie Murphy. Donc na masona mpe na kombo nanga mpe nanga bengaka Eddie Murphy bacomédien. Pourquoi? Parce que je suis polyvalent. Donc so mpo obi facette tout, parce que artiste mpo oza polyvalent. D'accord, oui, c'est ça. Na biso tomona musique, tomona ata tobetela bamusicien, musicien mosusu omona venaka abetaka to abetaka guitare, ayembaka, bwakaka. Donc osala batouche partout. On sait jamais. Lelo oyo, supposons navandi awa, moto moko abengi nga bi te nanga film moko boye, nanga besoin jouer Mbosi, parce que nayebi te nga Mbosi te, faut kaka 67. Mais pourtant ntango akomelaki yo par rapport à personnage, abi te ye faut ozala Mbosi, donc faut osala osepelisi na bafacette wana nyonso. Merci beaucoup et napesi merci na Original TV et merci beaucoup na cordon na ngai ya Original TV oyo apesi nga accès et puis apesi nga opportunité ya kojouer lelo na émission lelo. E papa Mboshi, nangi natuna motuna moko. Nalobi tozalaka na vie actuelle ya na bato mosusu pene omonaka te tebere nde aza boye, pamba te, oyo nde aza boye, c'est bon. Puis soki nazongi otala match, toza na joueur moko oyo biso nyonso toyebaka ti lelo, bato bayebi ate so abi etekiama, ata mwana moke azongisaka etute ekota. Yo sikoyo na monde ya art, eloko nini oyo eza ke so totali yango to asali yango, toyebi ke tozwa yango kaka papa 67, pa moto mosusu eza te? Ndenge ezalaka mpe etekema, bike motu mosusu akozwa na yango rate, mais etekema soko azwi, etuta ekokota. So ya papa Mbosho ezaki eza unique kaka ya ye, obike tozwa yango mpa motu mosusu te na baartiste comédien, pena eloko ye kaka moto asala. Eza ebele, eza ebele. Nazwaka moko oyo nakozwa eza napesaka déjà bonsoir na ntongo, bonjour epesama na mpe etikala même la mosusu des fois na cité. Bonsoir oyo opesaka, bato mosusu bapesaka yango te. Franchement non, epesa mpasi te to echoquer motu te, juste kaka par rapport ya durabilité nao na kati ya mosala oyo. Non, kinga nabengi tosala eloko moko bo se retrouver, des fois ekomelaka mpe bato nyonso. Oza na mbongo, totali mpe bovéhicule eza te, place wana vraiment ezopesa mwa choc te to un petit souci te? Ah, so nayaki na car nde babengelaka na démarre mbama wana kende, mais ti lelo naa nango te, mwa baisse eloko wana, ogérer yango ndenge nini? Bon, eloko babe matériel nyonso, ye moko apesaka na temps na ye, nyonso yaka na temps. Ayebi ntina na biso te. Alekisi ozalaka na bamoto, loko ozala bamoto na mosu, ocomprendre banzela okende. Boso nazwi kaka, nayebi ke moto akumbanga moto ya moto te dana leka nzela oyo, soki ota embouteillage eza na okota Petit Boulevard. Kasi soki sikoyo oleka nzela na bamoto te, ongo oyeba route wana ndeni mpona okóma ti esika babengi. C'est normal, ntango temps eya, ezalaka eza pene ya yo moko okule nango mpe te oyo nakule nango eza tananga. Mais etiaka yo mwa complexe te? Non, neti biso mpena na Wenge, complexe ya te, parce que toyebi biso tu na Wenge na Kratos, donc libota mobimba toada bajika, toa déjà na bacar omere ye moko déjà moto ya bacar, donc wana mpena na complexe kuna na Kratos. Ok, merci beaucoup. E nga na bino namoni tosuki awa. Merci beaucoup na bafidèle téléspectateur ya émission na biso, biso na biso, e tobengana toujours, mais natikeli bino artiste po akokabwana na bino bongo te. Merci ma frère Sarah, Dubaï, good night, joyeux férié de l'enseignement. Barenseignement nyonso, bonne fête na bino. Babidu bumela bacahier, bugrignoter bacraie, bumanger bastylo, lilutu kumanger bastylo. Dai nasulaki na président Fati, nasulaki na po lisolo ya ndutu, lisolo ya ndutu, lisolo ya ndutu na lisolo ya songe ezalaka différent. Nalali na bien feye feye lilu ya officiel. Nabengi président Fati. Président Fati alobi te, lokola eza makambo ya baenseignement wana etalinga te, fo obinga beton, obinga beton, abinga beton boyi tuntuntu ndini wana alobi abita ezubela ezubela beton. Beton abi non, beton tu n'es pas connecté. Apeli Tshisekedi, abingi Tshisekedi, Tshisekedi abingi na bia ndikisa na ndina bango Tshisekedi batemwa mbai batala telefone titi wana te te, alobi na chinois ye sikoyo na kichinois na yoka alobi titi wana te wana nani titi wana te na tanga ntango na tangaka titi wana te ezalaki beton wana tobanda tanga nkombo ya biso beton nakobenga beton boye alobi feya d'enseignement ça va yumuku kende opesa bango message na Original TV. Yoka sikoyo ntango na yo apesa message lilu makambo nakutani wana nzela embouteillage ezwi biso, embouteillage ntango ezwi biso nayebi te moto ikumisanga retard lokola embouteillage waza boye fonza esprit de vie yango ekende malembe malembe na kuma avant moto soki ozokende mbangu mbangu na kuma retard naozwa esprit de vie tufandi tubandi limité kaka balobi te tokende yango nzela ya victoire. Tatu banduka tomataki na suda moko bino moko boyibi basuda lelo basuda mabusa biso suda lelo ata azalaka te alasaka teni mpo ye motu akengela ya mboka batuya tokóma boyi kutu ya dibaya mama kuboye mungala agangi kati ya bisi oyo nzakomba ye nini oyi kokomela ngo Nzambe yadoki malamu nini ekomeli nga na kati ya bisi awa. Soda mbala moko mama ozota biso arrête oza nini etiende mokonzi simba nanu sofere asimbi nini e mbongo na ngai ezalaki awa ebungi oyo ayizwi mbongo na ngai na kosala mabe na bisi awa telemisa bisi batelemisi biso lokola soda azalaki wana azwi autorité alobi non ngai naza leta lokola naza leta chauffeur nazwi conteneur mutu nyonso na esprit de vie bakontoli batutu bakontoli bakontoli mututu bamoni mbongo te combien 600 dollar mama amoni tukutele batutu mbongo na yo na kati ya batutu iza te mama alobi ça va mais oyo azwi mbongo na nga akuma victoire te tobandi nzuka nde moyibi azwaki mbongo ayibi mama na saki atango na butini ya soda ta ta tubanduya soda akiti akomi na karama kiti nga mpe likola nalobaki nalanda soda natuna ye mpona nini mama atungisami boye moyibi mpe na nsima na nga akiti moyibi abandi kuya ta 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 yoka moyibi nkonzi kode wana kobi kare biso mpe batata basongisongi nalanda evilima na bombali mokonzi mokonzi papa ozwi bana mabele bani mokonzi eloko wana nde oyo nayebi ke yo ozwa noto ya leta mais lokola na ngo 600 yosangaka ata 200 yotikala na 400 nini wana ote kasi lara mere wana ti nazo oh mbongo wana te toluka wana biti yo moto ozwi yango okontesala ni tukabulaka luisa ferieta ah te ngafuna zunga nakende koluka mama wana napesa ye mbongo na ye ah yoka mokonzi biti bezekai ntango ataka libabu du ezalaki 7 drapeau mpe itelemaka na kalamu te itelemi siffle sikoyo makambo soda akutana yango talaka abwakisi na misaki suda mutu bataki amatisa drapeau koku moko ya 90 ya adida banda akuta arme nanu amatisa drapeau te ata kosukola monduki nanu asukola te akutani na drapeau koku banda ezalaka azibenda azibenda uyibi na kati ya arme civile akubwakisa ni drapeau mais suda sikoyo suda banda kakaka ni babuze olobi nini mwaliba eza te drapeau ni bando funga ya ya kreti yo silesi tirimaka oya tosolola mana mapinga mboka nayebika lokwa elobela bongo zwa ata 400 tikelanga 200 ni bando funga ya bubu ya kuti oyo naloba na yo tukuna mpe papa ya banda bando mataka takukinie alandi lisusu tsona likwandila suba ndibazwi yoka kode petit zwata 4 zwata 550 tikelanga kamara iba lukuti mpe nalukuti nyonso drapeau mpe zuma tata zumbonga abi izakri ya yo te celui qui te te mwanza yo te kolitanka moyibi alingi obemba bo bamatisi drapeau kumata mati drapeau soda alongoli teni alongoli buti. Alongoli, atikali mbangu na dekale, alandi bato bazobongisa baterase mpo ozwaka titre suka ya biso ine émission, nazokende kuna lobi na butu nakopona te kaka nga mutu nakutana nango papa moko première fois mwana abutama, mwana abutami na hôpital, mwana mwasi oyibi mwana liboso, tika ye mwana mwasi mututu, soki mwana liboso abutami, asipila, azwi appel na nzungu: "Allô, ma fille t'a enfanté à l'hôpital." "Oui, ma fille t'a enfanté à l'hôpital." "Oui, venez constater l'absence pour voir le bébé." Papa atiki mosala, azongi, aye akuti na hôpital. Ntango akuti na hôpital boye, balakisi boye mwana mwasi na 0 heure. Papa azwi mwana mwasi, abandi kobeta ye batoto na hôpital. Ndenge nini papa mokulu boye okobanda babeta mwana moke? Mbala moko abengi docteur, abi éducation nzete bateka yango ntango eza nini moke te. Bon, mwana mpe batekaki ntango eza nani moke. Ye nani boye mwana mwasi ayi na hôpital 0 heure, mwana mwasi bongo ntango akuma sikoyo na inani 2 ans, 3 ans, mpo banda koyelanga na ndako heure nini. Soki ezalaki mwana mobali, tolobaka na libumu azalaki na mosala, azongi retard. Soki mwana mwasi mpe na bitipu basima yukawa yukawa ayukawa. Merci beaucoup, merci. Nasepeli na absence na bino na palais. Biso na biso balobi tuza tokozala semaine passée oyo semaine passée eza oya nakoyela bino na teni, on va grignoter les pouces. Alors bino nyonso boza libanda, bino nyonso boza na palais, napesi bino ba bisous ferrière, bisous ferrière.